bana kati orchestre na bango donc terrain wana toke nango bien pe Bercy moi na to occupé ponga na mona Bercy moi za liboma mais Bercy que Bercy penati azolo ba Bercy pena Bercy azobo na ebité moi na ngona ebité Bercy pena bo PC bo mati mafuta Bercy est Bercy ça tuna succès lettre ba pesa o parole lo bagité. Merci beaucoup. Merci moi na to gérer mais nazo rappeler ga bande ko na biso ya ba golo bazo sepela baye bakizana batu na bango ba kota penati na vie privée ya wata tutala bango na misu to bosana te tozalaka na bango tolalela bango pongi tolalela bango nzala ko terrain o bango ba memi ba pesi biso nzela bapesi biso nzela tozala na raison na terrain o bango ba memi o ngana rolo baga ya ngwa Charlie Prince aza mobali. Merci beaucoup Ndeko. Puis t'as rappelé Malouba. Moi na quoi? T'as rappelé Malouba ngana na lobita. Bon. OK. Ngana na lobaga boui. Ndenge to so la likambo ya Charlie Prince. Charlie Prince ndenga za venturier. Ayebi lo wa biso to ana ba date na biso yango créer base na ye. Ezana golwa moko te o yaki obeta Charlie Prince. Eza ba jeune bango ba makio na wana bazo sala po ba salir kaka image ya artiste po biso to ana ba date na biso. Pe makambo robeta na musique e banda nango lelo te, e banda nango kala. Soka kutia na mbiscade na ye ba beti c'est vrai faut ba beta ye. Et na moni spiritas moi macha azolo banini ba kope ko kale ferré ba kale to yebi bana kauka to yebi bino très bien. Le rôle héritier ça l'association ya bana kauka nyonso na kitambo atangisa bino aboko la rabino yango bolo bakeno to kina guerre. Respect héritier Watanabe, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Omoni héritier wana. Omoni ba click nyonso s'il vous plaît. S'il vous plaît héritier Watanabe. Omoni click nyonso tu héritier wana ya ba kulu na nyonso to azala na bango wana. Ngana bango très bien. Mais na oyebi so geno eza ba blague. Et ça va blague. Pourquoi? Parce que pour au moins pour biso nyos tourner toza boy. Toza pe na batu pe na rotinda bango pe ba yeli pe wagoti chebino. Ah okokate. Ba royelo petit chebino. Okokate. Tika ngana sisa mamuna oloba. Ya sisa. Ba royelo petit chebino. Botika ba intimidation wana nde bo intimider ba to rien. Bino bo ba super kuluna ti. Bwaba super ba kuluna te na kata Kishasa wana. Non, bwaba super kuluna te. Po to yebani pe très bien. To yebani très bien muto ko intimider muto azati. Soke za ya kosimba na to osimba na nzoto, soke za ke no ya kosimba na te osimba na pe na nzoto te. Oyo nani o Seden play ya bande ko teni ko loba mabe mo po na faire awat. Mais Seden pona betsa na Kishasa za seconde. Pourquoi na betsa été? Puisque ngana Seden bakabela ndaku ya ofele afutela afanda kana veni na biso. Pourquoi na tindela ba petsa vale ba beta été? C'est parce que babilo musu to rota la pe botole kisi yango. Leader na bino ye moko a misalira a mi fingisa ye moko a publier mutakala na ye na télévision, c'est tout ça ba koma ko sara na ye tali biso te. Yo aux impoli. Respect. Faut en respect. Tali biso te. Patron. Papa Mapango. Les gars, l'air en plus, faut beaucoup de respect, papa. C'est pas poli. Minute si le monde Polydor à quel moment va faire habiter Polydor. Vas-y Polydor, non, il y a leader, faire un leader. Donc Toboulé a rectifié, s'il te plaît. Toboulé, s'il te plaît. Et ça live nayo a rectifié mon moto, s'il te plaît de on. Je t'oblige pas, mais a rectifié. Parce que sinon comme a plus encore. Là ça va. Ngana mwana changu moni sangi non oh frérot moni côté wana nyoso tu wana s'il te plaît arrête de crier en vain en fait
Pourquoi tu cries? Parle calmement, faut pas... Pourquoi tu gagnes? bokanisa teke bino nde boa na monopole ya bakuluna na kati ya Kisasa na monopole te, tu parles mal zéro. Tu parles... Oh, zo ça nzela koleka teke soki wata aide yo a faciliter yo okomi na poto okoma regarde Toboulé regarde Toboulé ngana lobati komi to na ngana bana bino wana monopole obeta batu te ngana ya poto na sima hérité Zara Kizeni, le roi est mort ferré. Mais yeba
Voilà, Alexandre D'accord. En tout cas, c'est rare de voir un Gaulois qui... Bon, tu réfléchis très bien, mon frère. Alexandre a juste une vidéo, il y a Jeep, il y a combat na moko. À ta place, à Témiga, na photo, à la Tibagan, à ta sparring, il y a entraînement. Ok, c'est bon, merci. Non, vérifie ma photo, il y a Jeep. Donc voilà. Ozomona, mais to lingate ke to pelisa montre makambo ozo le cas. Ezaki to côté, baza miseso baza ba star, ba fali, ba faire beritier baza ba star. Mais biso afin to soutenir bango. To longa ba buzo ba pemeni na bango. To ba musicien nigérien baza na boyokani. Omona Davido Robeta abengisi baza ba obeta ba pani. Mais biso comment ozamona héritier Robeta faire royate fallait royate poni ba ranking ezaki to côté. To mekampe ko bon to soutenir bango eno ke to na ba ranking. Maman Robeta oh papa bitumé a passé hein mon tolo bonga na Robeta faire ngaso na zufira doka ya so batiko un contre un bunda bitumé ça passé bitumé ça pe ma bitumé te ochefu na ochese mu na mesa to liaka bitumé ça passé la facilité peut-être ba ke to Robeta faut ba ke na Robeta ba ke to Robeta lo ba ke na Robeta so ta makasi lo ba ke ngana Robeta wana c'est bon to ba to Robeta attention aux pété. Alors tout tika biloko wana to ba kobongisa po ba mission bazala bien to tika biloko wana na journaliste ba kobongisa. Donc c'est ça on a contribué to boulé il y a nga wana bon mais organiser live oh chama kile kita les amalam. D'accord. Merci. Parole to pesa na ouais Rosny katanga je crois ouais. Rosny a été toujours ici pour répondre. Nous sommes ma caisse, font un micro. Azate. Azali. Ok, ndekwe. Ya mbote na biso nyonso to. Mbote. Ya ngana ngena lobaka boye. Bo loba pinza na Charlie Prince. Atika babez wana oya luki. Puisque loko salami. Eza mama na lukuta Charlie Prince a pesi tout moi bana wana $100 leki nanga za na kati a pesi bango $100 po basala ye eloko basali ye ngana zo yebisa bino na obenga leki nange fa na koti sa ebo yoka ye a pesi bango $100 po basala ye eloko basali ye eza nango batu ya faire rigola te mutu babeti ye moko ayebe eloko asali biloko ndengwana nyonso eza bien te tangu ya sali bongo banana bazo loba na bango vérité leki na ngai ya mama moko papa moko azaki na kati omona ngote keza kitoko te est-ce que maman ya maman nazo ebiso eza ya solo Charlie Prince ayebi soka zo landa live o ayebi muta lobi yango eza Francis leki na nga Francis azalaki wana pona ni alinga bebisa réputation ya mutu tina niveau wana kofinga kaka ye ale komi abanda obimisa mbongo o aye moko apesa batu po babeta ye basala ye mwanini ba filmer po ba lobake o faire o bagolo o ba eza kitoko te bongo eza kitoko te nga akota penza maka musique te metango na yoke loko ndengwana esali bien te esali kitoko te leki nanga zalaki wana sur place leki nanga pazwa kimbongo omoni place moko Charlie Prince asali mwa ko gumba mababeti ye na sima leki nanga Francis mutabita maman est-ce que moi eza okotisa leki no nazo ko benga ye siko nazo soye te fallait na kotisa etant na mone kala omoni te moko na kotisi mana nana ko ndima babete ya vima lisu pona baje eza lokuta pardon vima lisu pona baje nazo yebisa bino ke eza ya solo ya pesa kimbongo ba gladiateur o ba ye ko beta ye ya sima tangu ba moni déjà ke ici ba banda ki ko beta ye na ndenge moko ya do na lo babane ko beta na ndenga mabete babane ko beta na ndenga bien maman toi mi polo maman kotisa ndekle kina yo kotisa leki na polo kotisa ye par rapport comme ça to confiance OK benga etozela benga leki netozela benga leki nanga na okota eti omona kota ki liboso na bimi na bande ko benga ye po akota ye moko a expliquer loko tozela yo alors tozela leki nanga no bengo bien bango bazwa ki bo babande ko beta ye na ndenga bien tangu ba gladiateur wana ba ye bango nde ba kanisa
que ça ya solo ale bango nde ba continuer ko benga nde ba leki nanga ba ko benga policier wana ya tata mobimba kuta azana ye soki malade soki ndeni maman prends ton temps oui désolé de pouvoir maman c'est là na benga leki nanga OK vous là maman MM global ya baloba bonsoir quel boule bonsoir Polydor Hollande apenda na Hollande en TikTok otina si na téléphone na yo na bengela kiasi na téléphone wana maman za to yoka mais non bandeko c'est chaud les maman le c'est grave comment on doit ça va bête na niveau bon bah après ceux qui ont raison bon elle a besoin de preuve hein elle a besoin de preuve comme ça tout le monde en haut non bandeko ko bêta c'est pas bien on moni ba polémique surtout binde bandeko bazo les bazo courager bon c'est pas bien surtout que maman bêta ça veut dire en gros que faire et payer mon payer à bêta parce que faire a finga fali tantine fani a finga kofita koko dianzombo ça veut dire faire et payer mon pas bêta la famille non ça veut dire musique wana so pe bolingi bokata chaîne wana oyo mafinga bango moko pe ba leader obi le bas ndeko yo bien voilà ça veut il y a basi sur le bas so zo parole s'il te plaît voilà ça dit so ba bi to na ka ligne ke moto o afingi abetami ça veut dire faire et mono abetama non parce que to mona ndenga finga mais ce que to bito kata ne makambo wana ya ko beta ya makambo tout ça veut dire ba leader bango moko pe ba za non conscience ça veut dire batika pe ko traîner na bato o pe bango mo batindaka quel bon ebisio ezana bango mo ba leader numéro 1 batindaka bato wana ya monike bakabona pena bato ngote hein comme par hasard moto alongo awa finga ki na gauche aki na droite afiki zo na droite ça veut dire faut on ne peut pas ya bato oyo pe bazana na bango bato bango monde ba leader ne batindaka bato wana sko Charlie Prince ndi maman lobi ki ba abetami ya solo je ne sais pas. Donc ça veut dire solo là c'est à vérifier pour il y a solo non bah co-cité ils a mis en scène la famille donc considérer que bandeko tout tika acte wana to betande musique ba leader bango moronde ba to batinda bango émission première soit zawana bokine botala bo ndenge ba finga ndenge fira finga batu de A à Z ils ont un leader mon côté à ozako bimalibanda afinga baninga ne leader à part faire sur na kosi ba première chose ali ba finga na bango oui na ba jeton ça veut dire mission o abeti mabe mission o akeboyi non il y a comment na point il y a tantine Fanny koko Nzombo ngeleka ça veut dire atanga ba kombo même pe na kikala pour na JB ya tout monango wa tipo na libumunene tipo na ça veut dire ba émission ali. Dans ce sens, moi, je veux que le presque conseil que bandeko tout tika acte wana. Ça veut dire ce qui est comme yako beta faire là le leader alboso na phase de frappe na mafinga na yi. Mais ceux qui sont comme na ndenge que tout zonga normal la famille, ça veut dire tout ça na c'est to beta musique parce que le leader on ka bango monde ba batinara ba wana. Tous aura conscience que ils en aura musique et que da bongo. Mais ko beta ndé ngana za contre la bloc parce que c'est pas bien. Yo za mettre que no bunani na ring. O ngana za jeep, o ngana ba babinga be 52 onga nani kinde bunda na ring onga nani kinde bunda na ring tika ba botika ba nano Charlie Prince botika ba tutu wana ba kindingu non isa ba ndenge bango mo de ba leader ba tinda bango pe ba salara donc c'est pour ça quoi quelle boule. OK merci Yaba merci Yaba merci vraiment Polydor nous ba tselo mo wana ngana lo baboy moni makamba babitumba oyo tozo boya yango po première so totali bien tomona image moko bimela biso faire babunda na Saratola na aéroport faire atsango Saratola manzaka soit pe Saratola biso no tomona biloko bongo oh bola nango te oui babunda na Saratola na aéroport après bitumba bakena avion ba solisi bango bayokani bakangi ba photo. Donc babiloko bitumba bongo c'est pas bien. Ba leader kotara ba mwana mwasi manzaka ko soit c'est pas bien.
donc tolinga ba tumbate boza ortize poni boza mikolo boza ba Virginie Manganga kuna Côte d'Ivoire Tobule. Comment bino bote na apprendre que Fally a fait nga Gilles Kibens bolobaka yango te. S'il vous plaît. Muto respecter les Makemboul. Yango nde bozongisa kaka po Fally pe abeta pe Virginie Manganga Fally pe afinga Gilles Kibens. Bobo ya Kitisa azo déranger live. Ozo abusé ndionanga s'il te plaît. Non, quand moi micro na wande ba to ezala mo ordre mo. Mutema mukuse lo faire bendeni. Zala mutema so mninga lo bakanga mutema erozo tuta ba papa dabi ata ndona ata bino mo ko boko to vandi boyo to se comparer na se comparer na héritier to se comparer na Fally. Ah papa dabi no mo vraiment. Tala mutu obenga nga aventurier ya obenga nga aventurier fongola ka caméra place yozanga pena fongola caméra place taza tala nana za aventurier to sur la musique place terrain okeni wana ya musique pona yo yo kanga mbanga ozen poli qu'est-ce qui se passe kanga mbango ozen poli tika nga na loba kanga mbango yo la mal élevé. Yo, ok, kanga ozen poli comment vous allez poli makasi boy Polydor j'ai assis sur le bas occupé de on ngam na loba to yemuto loba OK loba kola pardon s'il te plaît ndeko za mkolo ba mondo baza te ba kitila nga muto vas-y loba Polydor azabu kimia loba boloba tuza na live soko za wario oza spiritas yango leader na bino sinya ba ko tushita ba leader te pardon bozo tushita leader ya ba mo pa finga comme makelele ngana zoloba boy maramba bitumba tozolinga yango maramba bitumba na kofinga tozolinga yango te eza mabe po eboma musique na biso po to dobi totala ba place ba bitumba na ba finge uta mona toyebi so na bina loba aba tumususu ba câble go pété bango mais to lingité to beta nde musique ngana za belle voix to yo kango na bafle belle voix to yo kango te ke na concert ou matisi mutu po fingelo mutu non pouve biso ki belle voix na yo na rumba moko boye ndeti na kilelo boye to yo kandeti rumba moko na kilelo ya yo na belle voix na yo pe boyo ka rumba na ye na ndenge ya bien bozalaka mobondo ok c'est bien to mona mobondo na bino na basal bozotia bosala ba sold out yo tozana ngo posa biso tozobeta musique bino pe bobeta musique botika na ba mwa ba tuba pema le stade de France ça sold out tala ka bino mutu bola sa ke impolitesse na live bokolati tobeta musique o to na ngo posa ndeti biso kala mingte orchestre na biso to bimisa album du groupe ngo to na ngo posa to mona teke ba fingi papa moko ya batu po album na bango sala ampleur non to mona teke non basangisi bana ya orchestre moko boye po disque na bango sala ampleur non to beta nde musique to tika na makambo finga parce que na comprendre loko moni ba combattant bande ko boya musique beta na poto na yo comprendre ba mission bazaki na sima ba combattant nga na yo mona bango ba mission ba linga ba panza ba pion match sila pour ba mona bazana place ya kokende te na musique ba suna place okende te ba komika na bulke ba panzara ba pion soit nzamba bomara mokili biso no to perdre to tika na makambo finga to beta na musique so ba mission na yo bokota studio moninga paza ba mission na ye bakota basuko ba fan boko matoko mana ko discuter na ba rumba to discuter na ba rumba na ba générique tout annonce ba misusu ba résister Polydor yes na question mo pas mon de comment bi que soldat fallait salir soldat mais concert à Liboso ya stade de France ils a guichet fermé non papa wana eza lokola eza lokola tozolo tana bato ba reva ki mobondo lipape katani bango batiaki salle avant batia salle na bango ba ototsa o etelemeli bango na katikati balobe nini les jours ka ba fongola billetterie to ça la solde baba ki solde comme l'autre comme 40e jour concert wana kalamingi te baza ko 3 mois 3 mois kalamingi te baza ko annuler concert wana
mais baza mieux placé à routine bambongo ndeti ndeko maman na biso moi si o premièrement na mona moi si azokosa alobi ke leki na yem tabeta ki mbata mais to moni maître J palata ki tricot moko ya noir. D'accord. Moni Charlie Prince ngombi mutu mbata ne soki mbata so likofi di maki wana maître Jeep. Donc na muto ba beta zo mona misu bi muto beta yi. Na muto na muto bazo ndeko na muto bazo Charlie Prince wandi to chema grand man tout arrondé. Ziana tsangu na muto bazo beta yi azolo baki intel mutabetinga nangana muto za na panel to ndimela nani. Pe mama moko amati po a confirmer biso ke leki na zalaka kuluna muto abeti tala no andimi pena ke leki ne propre mama moko papa moko mutabeti Charlie Prince. Siko Charlie Prince muto apesi babenga ke ne masana andimi ke mutabeti Charlie Prince comme nene Liverpool Charlie Prince muto apesi mbongo passa la vidéo wana lobaki ngam na beti Charlie Prince. Pour mona bato bazo bate so to ba marameza marambo biso to moni to la to la muki to moni ba beti Charlie Prince to moni maître Jeep ndi ba bundina Charlie Prince alinga yi ba Charlie Prince téléphone ayibe bracelet ayibe na porte-monnaie to moni azana ni garde corps ya ferry ayibi journaliste porte-monnaie na bracelet Rambasoni n'importe quoi Rambasoni oh maître Jeep akomo yiba donc garde corps na yo ayibi et c'est le soni et le to telemela ngwelonga comment garde corps ko yiba mutu garde corps non c'est bon pas bon Polydor a ici il y a un mouvement fa lo bana formidable ouais. S'il vous plaît, na vidéo ya Charlie Prince zela na pesa. Formidable c'est pas de fait maître Jeep azali là. Formidable c'est ta vidéo. Zela pardon, pesa nimi na pesa. Aza fatigué à mon Jeep na place ya lukuta. Zala calme, tika makeli la pamba zala calme vidéo yango ba betaki. Zela. Papa vidéo. La vidéo là. La vidéo to moi. Bota la vidéo Charlie Prince non mais zonga vraiment. Vous savez si le colo wana c'est qui? Tabo wana. Maître Jeep a la vidéo. Lobo kwa nezo bimana nde maître Jeep. Mon cher, tika te. Zana la cabine. Zana la cabine c'est. Nazong sango. Nazong sango lisusu. Asa fatigué. Changa na munene nazong sango lisusu. Yango. Zela, zelo mona lobo ka maître Jeep hein. Zela. Jambuana. Moi le bon là si il y a vers wana maître Jeep wana. Tika théâtre. Tika théâtre wana. Papa to moni elonga mutu moko te na kati na bango nyonso. Elonga mutu moko te za wana ezomona. Babombi bilongo. To ndimela mutu babeti. Mutu abeti te to ndimela mutu kombo ya kotanga nde to ndimela. Eza loko la. Wapi maître Jeep wapi maître Jeep. To boulé eza lo wa yo wana ndako ba kotelo na ndako ba sase. La police a dit est-ce que on a qui bilongi ba bete ko ndimela na. Compliqué juger quoi. Il faut savoir une chose, vidéo basée à la fin. C'était pas pendant que bon bêta, c'était pas pendant que bon bêta été. Donc moi de juger exacté en fait. Tu retiens la rawana. Donc faut super aux paroles s'il te plaît parce que vous le dire on met. Bonjour. Ouais, Polydor Boye, c'est triste de voir quelqu'un que confirmer et logo osant la preuve tangibilité. On a confirmé et logo que Mouta Beta qu'il faut oser la preuve tangible que Mouta Beta. Et puis, la façon dont Koloba, tu sens que Adana va un numéro envers l'artiste.
Nana ozonga avant na ozonga na eloko modérateur olobaki sur comportement et journaliste. Premièrement, na qui ni tourne ba journaliste milité, ce sont des chroniqueurs parce que na déontologie ba journaliste n'était. Ba to ba bimi na monde internet, ce sont pas les journalistes parce que un journaliste a na parti pour tirer na dépendance. Normalement na poto ajouto mona ka ba journaliste ba yamba ka mission nyonso. Biso na kini tema nzalele ki bango bakomi na ba dépendance pour aloka nzela poto yango ba chroniqueur na ba ça n'importe quoi bakomi ko s'attacher kana ba musicien pour na ko finga les uns les autres pour na ko luka visa mais ba luka ba sala musala na wandenga bien parce que nzambe apambola ka mutu na air na ye o pe poto na ndenge na osamisa mema na place ya ko créer ka bazani ko bankaka ba respect na artiste et loko moko le ya bien à modérateur baza ba artiste mboka na biso bazo sala biso ba sala fierté Congo eza la fali eza la fere eza l'héritier ata ba jibi ba wera même ceux qui ba comme le camé ba toi ba sa connaître à Congo na ba pays étranger na ninga ya musique donc toujours devoir bon ba respect ici les lots qui musique na so ezo chité ça cause ba camp parce que tant ba jibe na wera na beta ana poto tono que concert à Motonoso, Jiba Cheliba Tokei, Ouera Tokei, Kofé Tokei. C'est ce qui fait que la salle wana va notre démission facilement. Parce que aujourd'hui on a une forte congolaise et une forte communauté congolaise dans Poto. Et c'est que ce monsieur pourquoi tu dis bail que ce bon Tokoya, Belgique et Londres et Paris Tokoti, ça les gotonda. Mais à cause il y a quand on a lelo, nous les nations comme kita. Et comme kita parce que Eritia Koya bache ache date nae angala mta faire na okite ngala mta na okite fallait quoi ya date nae angala mta faire na okite angala mta fallait na okite en quelque sorte et ça va manque à gagner pour na artiste na biso ici to meka ko bani na ba comportement na après bandeko o ba betaki ezamala mumingité parce que les lots tous en ba vie ba tous ba comme ba maladie développée na ka tanto na ba o aussi ba ko ya kofi au même moment il y a fait aucun plus gratuit. S'il y a un problème, bah toi mais qu'on a qu'on règle verbalement. Bah qu'on règle verbalement parce que bêta mutu dans niveau ana au moment le bic bah ezaki à organiser wana ngana habité na kokota wote pour na priorité que bah organiser mais si c'est vrai ezaki nengona de quoi ça m'a bien sûr bah bêta qui nenga solo bah de qu'on a biso bah gladiateur bah bêta qui prochainement bah tika bloc nengona ils ont baby sa réputation et ambition sur Congolais parce que la vidéo on a Congolais quand on a monté na internet bah Ivoirien bah monaka bah Sénégalais bah monaka bah Malais bah monaka en question bah au peuple andéni ngana ma moitié artiste moko Malien et acheter date na beta bah Malien baza diviser ba boya ouais ou bien Sénégalais moi acheter date ni a baza ba groupe ba kenda ko soutenir artiste na bango mais pourquoi biso lelo musique na biso qui beauté si on a zone cadre 2007 à on a na qui musique à 2007 2008 non 2005 2006 tant baptiste baza beta ko fait liba biso tokei wera liba ngana za mutamuté na kota zinita wera na kota zinita kofi na kota zinita fali bref na kota rien na fali mais na ndako na mons na bana wa rayo na seka kai pona na kila na concert à faire moni donc to mekempe ko pesa ba mission sur valeur ba loko essayer de soutenir bango pour ba tomber la culture en boka et pour cochiter par rapport à comportement de la jeunesse de Konangai ba journalistes des sortes de chroniqueurs ba mandia ba monde ba baby ça va répondre ça que ba musicien ba kenda ka tenir un musicien pas ça ba n'importe quoi ba baby ça répond un musicien mais on sonne parce que tout le monde va dire que par exemple moyen a évidemment des ça démarche d'ambassade pour un visa ou azana mbonga billet faut s'accrocher na musicien mo bena finge la cahier na sala kaboye pona ko luka ko visa le Paul d'or faut que quand tu dis que na carte ya musicien na nyonso peut-être à part ba jibe na wera même les fali ils ont cité fali na carte le temps finga ba tout il y a pas que faire ba mutu ba ndenge moko fali na carte la temps a finga pe bato donc batika comme bon le fali a confié parce que comme na ramo boye mais to ko zonga na simate total le présent na futur peut to ça pour les cas c'est les cas bande ko baza na entourage à musicien ba mais peut changer comportement na babo soko ko le musicien nenga positif ça la promotion na bino le bela makambo ya ndule
ndenge ndeko modérateur lobi okosala critique mais critique za musicale toma kofinga ba vie privée te toma kofinga ba mama baninga te wana eza bien mingi te c'est tout je pouvais dire na moi vie ndenge na koloba après ndeko kopesa parole na moto. Merci beaucoup Ndeko, merci. Formidable. Formidable Fungwa Ndeko. Et papa Toubé, et nani? Toboulé. David, papa. Nabi boy. Bonjour d'abord, papa. Nakolo bana kitananga. Maman loba. Tika maman loba pour nga loba. D'accord, ok. Papa na loba nanga vite fait. Papa. Au monde tozawa. Mutu. Na yoki da biloko mo bana se. Baso komo live oza ko finga te me bango ba mi finga biloko esana se. Na materi oto eloko sana so ti lo li soko tata no yo nalinga kote. Bima na vina nga. Bo sali ba na biloko wana tozomo ya te makambo le ko. Kambanga no yo kambanga no kama soko. Kama soko no kuna. Ba warrior kama soko na yo na tindio kama soko na kama katado ya ko ba tindio ya ko finga ba tuna live. Kambanga na yo na biloko tindio ya ko finga ba tuna live. Kama soko na yo na